Love, merci beaucoup. Mais moi-même j'arrive. Napesi Lolo Beauté, ba gros bisous. Napesi ba Patrick BKS, ba DJ Garcia Pango, ba blonde guest de moi-même, ba leader. Napesi bino surtout Linda Paula Tina. Napesi bino surtout ba mbote ba oboyo kota près. Bandeko bomoni sortie ya Yvette. Yvette oza moto ya mayele. Yvette oza moto ya mayele. Na tombe na live na yo lobi. Na étudier yango. Omoni moto ya mayele Yvette, il faut orefléchisaka plusieurs fois avant ya kobima osala live. Moto so oza na raison kopatapataka te parce que okoya koperdre raison na yo. Bandeko bozala natiela bino numero mpona bandeko oyo bazwaki occasion ya kointervenir peut-être na live ya Yvette te, bokoki kose permettre ya obenga epai ya mama Kongo. Mais bozela nanu mama Kongo aloba ne fiske ndambo. Yvette ozosala live, omoni ntango osala live il faut ozala préparé. Ndeko Yvette, oyo pene eza message parce que naza eza message na olance epa na yo. Peut-être otombe na balive po bino comme boza bastar boyeba na bino peut-être bato te, mais peut-être motu moko otombe na live oyo akoya koyebi soki boye parce que namoni déjà ozosala live, numéro ya telefone ezalaki préparé te, bluetooth eza préparé te, oza na ndako emo ozosola na motu pembeni kote oyo dimne sonnerie wana, kanga telefone wana heure moko ye heure moko komi neti kosala neti mwa oyemba. J'espère oui, peut-être ozolinga o détendre atmosphère, je veux bien, mais tu es une grande dame, tu t'exprimes bien, osolaka bien. Makambo oyo oza nango na motema eza baaventure te. Obanda otangela biso bakombo ya bachasel mbemba na koseka na koyemba. Bien, osolaka bien. Makambo oyo oza nango na motema eza baaventure te. Obanda otangela biso bakombo ya bachasel mbemba na koseka na koyemba na Jean-Marie Lukulasi, tout ça et tout na koyemba, c'est bien beau, mais oza, oza likambo oyo oza bablessure oyo oza nango eza bablessure moko fort. Eza neti moto aza na makambo aolingaka esala témoignage na ye na église, azolinga akende obimisa makambo ne na église. Bota makambo ya rivelaki nga, bota souffrance naleki nango. Oza na temps ya kofanda na te ou ozwi temps na yo malgré bachinois bazofinga yo, malgré bato, même malgré ye moko ex moninga na yo, osoki mpe moninga na yo toyebi position boza nango te, azofinga yo. Il fallaki ozwa temps ou oencaisse nanu, ozeli ozwi temps na yo, oleki proprement en live, oleki en live, tu viens expliquer aux gens exactement quoi, parce que yo lobi USA contre la Chine. Chine, Chine, eh, Japon kuta eleki nango Chine na makasi. Chine eza nango ba imitation, ba biloko moko lelo ekomomata. Chine ekomomata lelo mpo na ba na ba na, na ba na commerce, na production, na ba kokenda ko envahir ba mboka bato ba belebele, mais na en eux-mêmes comme ça Japon kuta eleki Chine. Japon kuta eleki Chine à combien? États-Unis d'Amérique. Donc koyaka kotepatepa te, kokota na baje ya Karine te ndenge asalaka, azosala live, atie telefone, bato bazolobaloba ere moko aye abwaki mwa statut moko ya jeton, ere moko aye asali boye. Toi, tu ne peux pas kokóma na baniveau wana, ça te ressemble pas. Komona Karine boye ya komona buzoba mbala moko, komona bamo comédie, komona bassesse, mais komona yo po Karine malgré molai na ye abetela atolo wana, komona ye kaka eza rare mpenza ya na kibo sérieux boye, bato bazwa makambo no sérieux à part bachinois na ye. Mais komona apparence na yo kaka ya pamba, Yvette, eyelakisa déjà que mwasi ya charisme, mwasi ya valeur ya kofanda lobela bato. Bozela bandeko nanga. Allo? Allô, bonjour. Oui, bonjour ma belle. Ah, bonjour. Te, naza en plein live, oyebi. Ah bon? Ah, je savais pas, désolé, désolé, parce que les gars sur la non, oui. En fait, aussi, ça colle un. Ah d'accord, kota na na oyeba YouTube na nga te, hein? Ah ok, d'accord. So omoni kaka na sisi so nabosani yo, rappele nga kasi. Merci ma belle. Hein, Yvette, oye oexplike bato une fois pour toutes makambo oyo ezosala yo. pasi, likambo oyo ezosala yo pasi, oexplike bato une fois pour toutes. S'il si, s'agit ozwa 3 heures ya live na yo, s'il s'agit lelo ozwa 1 heure et demie, lobi kuna ozwa 1 heure et demie, mais zala pose ntango ozoya mpo osola na bato na makambo oyo yo vivre, na makambo oyo, na trahison oyo yo soi disant osubir. Zala pose, fanda, explique bato, bato bacomprendre. Okoloba deux phrases te koto telefone etungisi, okoloba deux phrases te koto bato baosengo bakóma bamodérateur. Modérateur Ivete, pour l'instant outi kocréer USA, outi kocréer, oyebi nanu bato mosusu oyo okotya modérateur te, okozala te. Yaka nanu au fur et à mesure. Sikoyo obandi kogérer groupe na yo, okoyeba mpo babiso oyo bamisusu, bachinois mosusu bakima biso, bakima parce que obanda otia bato bamodérateur. Ngai azalaki na bachinoise ebele, bamodérateur, modératrice na page, mais bango comme bazalaka ke so ozoloba makambo, motu nyonso to alingaka oloba makambo esepelisa ye, mais eza na motu mosusu apresiaka yo. Ata olobi likambo oyo ye na momo wana asepeli te, akofanda, atali, abi: "Ah bon, sujet oyo peut-être ngai naza na ngai yango d'accord te, bon, nazela peut-être sujet ya lobi." Mais bango te, bango baza bato moko. Chinois sika alingaka afanda, chinois sika aplantaka magasin na ye, alingaka kaka konja bato. Chinois en gros, hein, aza motu mabe na bato tout dans le monde. Oyo baza dans le monde, bachinois baza bamauvais. Soki ozwi voisin ya chinois mabe, ntango atalaka ndako na yo, abandi komatisa batole na ye, abandi komatisa batole na bango nde ezalaka ebima ndire bachinchong, abandi komatisa mpoka azomuta akomi na balabala, amonake ye ndako eza danger. Chinois soki azobimisi magasin pembeni na yo, amoni ozoteka eloko, ata eloko eza 2 euro normal, chinois akotiango 50 centime mpo kaka bato baya pa na ye. To aime vidéo, s'il vous plaît. Chinois akotiango 50 centime, mais ye mo ata azoganye na eloko te, parce que chinois asala nde nini? Chinois na misu boye ozomona ye azoteka, mais na sesi ateka drogue. Chinois kokomona ye atie restaurant boye, restaurant ekɔtaka nango bato te, mais tala restaurant chic, omonaka 3 personnes na kati bazolia, 10 personnes na kati bazolia, mais ebeta des années wana efutaka bafacture. Nzoka nde na nsima. Merci beaucoup, ndeko Ngalula. Nzoka nde na nsima ye mosusu aza na bacope mosusu. Ndenge bomonaka nde basalaka Karine, bomona Karine azwaka kobima na miso ya bato, e elamba, e ndako, e soki bobi bosangisa bapesole, kiti motu mosusu asombaki, réchaud motu mosusu asombaki, eloko boye motu mosusu asombaki. Chinois force na ye ezalaka tout autour. Chinois force na ezalaka na motu moko te. Bachinois baza mpe okola barabe. Omona so okangi ye moko, eloko te. So okangi ye moko, okobeta ye na facilité. Bocomprendre, bandeko, eza okoya bachinois. Chinois koko ya poto, basangiseli ye mbongo na batribu nyonso tu, aye. Ntango aye, tala, naza na émission moko ya bachinois, nakotiela bino mokolo mosusu. Émission ngo eleka na 7 a 8, ndenge bachinois bayaka poto na mbongo ya ntintiane, ndenge bachinois bayaka poto na mbongo ya ntintiane. Ntongo baye awa, misusu bakesaka kindumba, misusu bakomoteka bamakambo noir, misusu bakomosala kotonga bilamba na basquat, na baappartement moko boye, na basous-sol, mpo bakangisa, bazongisa mbongo. Nde bomonaka Karine. Karine aza na nyongo ya bachinois, c'est-à-dire ke ata alingi afinga bacamarade na ye te, afinga bacamarade na ye. Ata alingi asala na ye, ata ndenge soki aza na baye bachinois, akoya kolakisa bango teke na baye, abanda koadorer bango, parce que bango nde mutu baza force na ye. Eza nzambe te. Ata bomoni azosala balive, aotya nkombo ya nzambe, non, parce que adoraka bachinois koleka même nzambe. Adoraka bachinois. Baza wana, baza bato moko ya kosala na bango blague te. Donc soki chinoise Ivete asala yo mabe, fanda, kokende ye na bablague te, kolanda badistraction te, ke o jeton par-ci, jeton par là. Fanda, loba, parce que oza mutu, okoki kovivre na mutu te ke asala yo mabe, omela, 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 omela. Ata kutu yango, nzambe aza nzambe, Jésus aza Jésus. Yo Ivete oza yo Ivete, yo Ivete oza yo Ivete. Ntango okomi na moment ya kobimisa, omoni ke trop c'est trop, Ivete, yaka pose, prépare mai no akomela pembeni, prépare bluetooth na yo pembeni, prépare nini, telefone na yo pembeni. Ekozala te kolobi 5 minutes o moto alingi abenga, benga te. Bato wana baya olobela yo te makambo yo osubisa. Bato wana bayebi te koma yo nano olobi te. Ozofongola bato telefone, yo moko nano olobi makambo na yo te. Ozwa kofongola bato telefone mpo bato baloba nini? Oui, aza mwana mabe, oui, aza mwana mabe. Mais bato bato bakofongola, bakoya kointervenir suite ya makambo oyo yo koya koloba na biso. Sikoyo koya kosalela biso yango baépisode te, kokomela biso Sara Tola te, ke likambo moko okolobela biso en une heure, en 2 heures, oya kosalela biso, parce que par après oza mpe omoni nde oza wana. Baémission nyonso bando ya kosala, bato bando ya na bango, so bato bazwi temps bakoti, so mpe biso tozwi temps, topartagele yo, toye mpe todéveloppe yango, toanalyse yango, mpo biso toza bastar te. Biso toya bato toyaka kosala analyse: nani aza mabe, nani ya malamu na société, nani asala mabe, nani asala malamu. Donc koya kokomisela biso Sara Tola te, ke elo mo ya mokie oyo okoki koloba, bato bacomprendre yo, bandi obetela biso baépisode, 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 parce que baépisode ata bato babaye Ivete na raison na yo ekweya na mai, parce que diaspora so bakomi na elengi ya koyoka likambo moko, yaka pesa bango, yaka pesa bango. Ivete, soki omoni bandeko bakomi na posa ya kosoutenir yo mpo bacomprendre neti babiso oyo bamama Kongo, tocomprendre douleur ya kofanda na moninga moko na mabe na malamu, bozoprotéger moninga moko eke moninga ngo azomona neti aza supérieur na bino. Un moment, c'est ça, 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 c'est révoltant. Un moment, trop c'est trop. Kozala pembeni ya motu moko oyo ye kaka aza bien, ye kaka sikoyo kobimisa mpo bato baokumisa so bamoni kobandi kofandisa bango, kozelisazelisa bango, koyela bango live moko boye, eloko mwa malongo obimisi na kati eza te, baokende na bango. Bakende na bango. Ivete, toya bamikolo, on a vu ta douleur, on a vu ta souffrance. Toza sikoyo so u obimisi na yo te, obwaki ya biso kaka flèche, obimisi na yo te, tocomprendre que bon, toute vérité n'est pas bonne à dire. Ou oye ofandi, olobeli biso vérité, olobeli biso ke asalanga likambo boye eswanga, asalanga likambo boye eswanga, asalanga likambo boye eswanga. Yeba ntango obimisa bongo, Ivete, biso nyonso toya osalela yango baanalyse, biso nyonso tofungola batelefone, ezala kota bamida ye mama Kongo ye, ba hm ye, baya mwasi ye, ba ese, mpo biso toza na biso bato ya au milieu du terrain. Biso ata bachinois bayini biso, etali biso te, parce que Chinois akoki Raisa Pinde officiel, mpo Raisa mpe azozela yango. Ivete, Raisa Pindi mpe azozela makambo oyo oza nango besoin oloba. Raisa Pindi mpe azozela yango. Donc biso nyonso, biso ata bachinois bayini biso, Ivete, ekipaka biso te, parce que toza na biso nde bango baadoraka mutu nde basadoranaka. Nous, on n'est pas là pour adorer. Biso toza bato mo tozalaka neutre. Tomoni mabe, toye tolobi, tomoni bolamu, toye tolobi. Nous, on est là comme ça. Donc kozelisazelisa biso te, koya na balive moko boye te, neti live osalaki lobi, namoni esetami na 6000 vues, mais nalandi yango, nameki nani kotiela bato kutu awa pa na nga avant todéveloppe. Matoi pasi, hein, ndeko Ivete, matoi pasi, oza agité. Eloko mwa malongo olobi te ke moto azwa live na yo, abanda kotia mosusu epai na ye, eyo okita na biso. Zala mokolo, Ivete, ou toute vérité n'est pas bonne à dire. Ofandi na yo, osupporte na yo ke ex moninga na yo ou moninga nde olobi ke ye kutu plus jamais. Osupporte no ke ex moninga na yo abwaka ne bajeton, mpo eza ndenge na ye, boyebi ye ke eza bongo, abanda kosala ne bajeton na ye, abanda koya kolakisa la Chine na ye ke ye moto aza mwana malamu, bino moto bosala ke mabe. Mais venez parler tranquillement, Ivete, hein? Venez tranle, mpo oyebi ke biso tu tozela, mpo biso tu tomoni kimawa na yo, biso tu tomoni ke bino nyonso nde boza wana, babenga bino bacharge, babenga bino boyeboye. Pourtant boza bongo te, toyebi ke boza na bacapacité na bino. Toyebi ke Nene aza femme forte na ndenge alogi kutu Karine otema te. So Karine alekaki na bamusicien te, mpo Karine aza kote nyonso aolenga, aoleka, azokongola, azokongola. Le seul eloko esala Karine bien eza peut-être RTGA, RTGA, mais sinon na vie boye kotala Karine eye nango kaka bisengasenga. Et puis aza basystème oyo boza ne bien lobi o tomona bakarine bafinga batabu fatu, mais bato baza omemele bilamba. Tomona Karine yaka boya kos'exprimer, mpo Karine aa na temps akokosa kaka bachinois na ye ke ye moto asala bino, mpo toyebi ke image contre image eya lokola Fally, eya lokola nde Fally alobake asala babourreau, asala bafali, mais lelo azokosala bamusicien mosusu batikali mpa na ye te. Mutu so aza ke aye na biloko na nzoto, aye na charisme na ye pembeni na yo. Du fait que ye pa ye na makambo ne bamamale wana, c'est vrai que po tomona bango na poto ezalaki Kofi, mais bazalaki na mwa babiloko na bango mpe bazalaki na mwa présence na bango mpe oyo eza ke bato bazali koapprécier bango, bato bazali nini. Preuve ane, même pas Wera. Wera tozwa bamusicien moko boye mage Wera moto bato oyebaki bango à travers Wera, mais bazoye na mwa quelque chose na bango oyo ezala kosala ke pembeni na Wera mpe bazosala tokos. Nde balongwa mpe pembeni na Wera, makambo ebele mpe ya bien longwa. Nde balongwa pembeni ya Wera, makambo ebele, bamusicien mpe ebele nde balongwa pembeni ya Kofi, makambo ebele mpe ya Kofi mpe malgré tomona Kofi atia Cindy, mais pourquoi aza kopese pembeni ya Kofi? Fally abanda opese pembeni ya Kofi, basuzuki baza opese pembeni ya Kofi, banani lisusu, bamodogo baza opese pembeni ya nini. Bango wana nyonso eza ndemo mpe bino boza opese pembeni na ye. Équipe nationale ngo azaka Karine ye moko te, samba bino nyonso tu, bafilora, bajael Show, balekechu, bino nyonso boza kopese pembeni na ye. Yango lelo alembolaka bachinois, yango lelo abaka nga sala Chine na nga, nga sala Chine na nga, mpo ayebi ke sans soki lelo oyo batemela bachinois, azonga normal, aza fini. Mais comme eza mpe bonzambe te, aza kaka fini, mpo bato bazolobela biso ke mama youtubeuse, mama youtubeuse. Bozela nani mama youtubeuse? Ntango nayebisaka bino makambo ndimaka te. Bozela nalakisa bino eloko moko. Bozela, telefone eza ouverte ya bandeko, telefone eza ouverte awa. So obengi, meka kolakisa biso combien de bateau Karine afinga, combien de bateau Karine abeba na bango. Bato baloba o mama Kongo mikolo ozo te, mikolo toza mpona Karine, parce que Karine mpe aza mbuma mabe. Tocomprendre ke ngai na bando olinga nabomele moto, mais omona bato mosusu baza bato abomela moto te, mpo Nzambe apunir yo. Mpo eloko nini ozobomele moto take ye moko aza nao na mabe? Tobandeki koya koloba, ah, communauté totia kaka na se, aza kaka boyeboye, mais buzoba kaka na buzoba. Mais bino sikoyo bato oyo boza pembeni na ye, eh? Boza pembeni na ye, so bokoka koya koloba vérité, so bokoka koya kofanda te ke botalisa makambo mabe ti, eh? Mabe fo boyaka, boza pose, bolobi bien, mpo aza mpe na don koloba. Bandeko, boza nalakisa bino eloko moko. Mama youtubeuse, boza nalakisa bino oyo toza na chaîne na ye moko, ya ye moko, ya chez mokonzi. Ye moto asimbi YouTube, ye moto aza mama mokonzi. Sikoyo ya 6 jours, fo bosala bafaux compte ebele ya la Chine. Ya 6 jours botiaki photo, combien de j'aime? Kaka 397 j'aime. Combien de commentaires? Bozela, bino bokanisa bato biso te, bosala baanalyse. Combien de commentaires? 114 commentaires. Mais boza bato oyo soi disant bino mutu boza bosimbi YouTube, kaka 397, hein? Voilà, oyo kaka susu na propre chaîne na ye moko, oyo eza chaîne na ye, hein? Propre chaîne na ye moko, ya 6 jours lisusu botie eloko, combien de j'aime? Kaka 300, 386 j'aime, 62 commentaires. Oya makasi, hein? Oyo susu propre chaîne na bino, hein? Il y a 6 jours, 412 j'aime, 108 commentaires. Naosunga bino la Chine mpo mikolo naopia bino makasi. Oyo kutu foto ya mami na bino moko, hein? Surtout même fashion oyo bobi, boza bachinois, bokenda kokotela ye bavue ebele, atalama makasi te. Mais soi disant ye mutu matin midi soir asalela bino bacagnotte, atalama makasi te, atie foto ya mami na bino, kaka 380 j'aime. Voilà, toye susu awa. Moto apesa bino kombo, moto sika bodefa kombo, moto akufa oyo botikala na kombo na ye ya la Chine, botie foto na ye, kaka 380, 335 j'aime na 13 commentaires. Donc boza ta na respect ya moto oyo bozwa kombo na ye te. Donc mutu ya une semaine, ya une semaine, mutu oyo bino bozwa nkombo na ye la Chine, ya une semaine, mpo na mémoire na ye, kaka. 335 j'aime. Mais bobi boza bakolo YouTube. Ndako ya papi na bino ya sika, ndako ya mobali na bino ya sika. Eh, il y a une semaine. Il y a une semaine, ndako ya mobali na bino kaka 500, kaka 525 j'aime. Naosunga bino eh, po bomatisa ba j'aime. Naosunga bino. Il y a une semaine. Ah, doit na page na bino officielle eh. Bino boza bakolo. Babi, on est chez One Love. Papi na bino ya sika. Il y a une semaine. Il y a une semaine. Boza na 401 live ya pamba. Anna Paola, obinga moko 80 personnes. Anna Paola, nga naza nga star te. Yo komo ozo comparer nga na ba star. Nga na star te, botala zwi 80 personnes. Naza star te mama. Ba star ba bino oyo. Soki nga kutu simple mutu na ozwa ba 80. Hein? Soki nga simple mutu na ozwa ba 80, mais bino siko ba star. Hein? Chaîne na bino pe officielle, surtout oyo penza Sony. Hein? Mami na bino. Ça bino, ça vous de faire les efforts. Ça vous problème te Anna Paula. Tozo remettre bino nde en naza kuna poso bloquer te. Tozo remettre bino nde parce que bolinga ba remettre bino te. Tozo remettre bino nde. Chez Mokonji une semaine tala vraiment photo ya mami na bino 499 j'aime 183 commentaires. Mais non. Lolo bote kofinga kutu te po bango, c'est-à-dire que balinga ba remettre bango en question te. Eh, parce que au moment où boloba que oh oh biso bakolo YouTube, il faut faire aussi en sorte sikoyo bozela nalakisa bino sikoyo bakolo YouTube penza oyo ba misusu biso toyebi te. Hein? Bozela nalakisa bino bakolo YouTube oyo biso bomoni kombo oyo bandeko, bomoni kombo oyo Zach Mwakasa. Ba biso kutu eh, tobandi YouTube sika mama na nga toyebani te, toza ba star te. Biso ba mida baleki biso, ba SD Panama baleki biso. Botala oyo Zach, papa na biso Zach oyo bomonaka, bomonaka ye. Mama, botala sikoyo ba publication bozela. Bozela nakende na ba bomoni bakolo YouTube mama. Bomoni bakolo YouTube. Bakolo YouTube ozomona ba nombre ya ba j'aime déjà bandeko. Bozela nalakisa bino ba nombre ya ba j'aime. En quoi? En 2600, 2300, 3800. Oh, kaka ba j'aime, hein? Ba 3800. Sikoyo boya na ba vidéo, bandeko toke na ba vidéo na ye. Totala ba nombre ya ba vidéo na ye, ba vue. Zela ndeko na nga, toyamba ndeko na biso moko. So boke na page. Allô, bonjour. Allô, bonjour mama Congo. Allô, bonjour ndeko na nga. Eza ngai Raissa Pindo officiel, nabengi mpona participer. Tolando bien ma belle, zana tia kutu na na nini na haut-parleur. Tolando. Bonjour na bana monde entier mobimba. Bonjour na yo mama Congo, en tout cas mosala na yo nalandaka na ngango banda kala. Osalaka mosala na yo bien, continue na yo kaka. Yo ozalaka parti po ete yo olobaka makambo na yo ya solo oyo emonana, kozosala ya mosala emonana. En tout cas ba félicitations. Merci beaucoup ma sœur. Nakuti balala na te nelo nini elamusisi ngai nakota kaka na YouTube namoni. Ngai nazobenga kaka kopesa kaka conseil. Ba chinois na bana membre na ba défenseur na ba mama autorité mingi mingi na mama mère fashion wana. Ah mama moko ya mama mokolo ndeti nga kuna lobango na kobengi koko po deya na mona ye nazala na photo na ye. Mama wana a se contrôler. Batika kofingaka bato pamba pamba pour rien. Na makambo oyo kewi bayebi ke Karine asalaka mabe. Karine aomona lokola ke ye aza leader, mais atala ndenge abebisi CV na ye. Bango baomona ye bien, eza ya kitoko biloko aosala. Toza na ntango tobanda kosepela na biloko wana na minute oyo mokili ekomi na wana suka. Batala nanu bato ndenge bakufi na maladi oyo ebimi biso awa. Batala lelo oyo bango bamona yango eza normal ke wi bato balobaka na nkombo ya Karine ya nyonso, baomona yango eza malamu, baomona ke lokola Karine aza star. Karine aza star te. Poso tokoti na page ya mwasi ya grand mpe kaka na foto moko ya pamba aokoma mpe na 1 million, 1 million. Sans compter ba vidéo na ye ezalaka na ba 20 000, plus de 20 000 personnes en live, en live ntango asala ba live. Nani, Zak Mokwakasa wana, Zak Mokwakasa, bavideo na ye, bokende na YouTube, bomona ba combien de vues ya bavideo. Bata YouTube baza te, ba YouTube baza. Mais ye ndenge aza wana, moto aosala live, ngai na na capture moko ya batindela ngai banda banda live. Nzambe alola, omona mama komo naoluka onka nde toza na oboye na otindela yango ndenge oza na live, olakisa bato banda banda émission, asala une heure ntina ndenge asisa 43 personnes. Naza nango awa. Est-ce biloko wana bakozonga ata motu te? Karine aza su Karine oyo azalaka te ya kala ke ntango akoti mpenza boye, 3000 personnes batelemi, batali ye bande bande ntina suka. Ye lobaki ye asala base na ye, asalaka wana ya moko, asali base na ye. Après ça, bato balukiluki ye, bamoni te, bato balobi elobeli, bamoni te. Ntango afungola caméra nde akotisi mwa 1000. Ye mpe ndenge aza na aza lisusu ndenge azalaki. Est-ce ye mo mpenza otala te ke wi aokende na kokufa? Mpo oyo nyonso nga na obenga yango eza kokufa. Mpo nde eza boye, naa na chaîne na mama Kongo, yo olingaka mafinga te na chaîne YouTube, yo olingaka mafinga te, yo olingaka motu conseil. Lelo Karine ndenge aza wana, aluka elongi ya Nzambe. Ta omoni, lobi batindeli ngai mwa voice, babendika mwa partie ya voice moko. Lobi azosala soki live, azolakisa biloko ya kolia. Mama na ye abengi, azoloba te ke mama abengi ngai mpo to prier minu ekoki. Ntango ya mwasi oyo ndoki oyo mpenza, atako mabe na ofinga te, mais tension ezomata. Ata kutu balobi motu normal mpenza azalaka yo na koblesser, oblessa bato, kofinga, ofinga bato. Lelo kolela ya bato wana, ata bambongo oliaka wana, bakotizelako, batiaka wana, yebi mitema batala bapesa bambongo, oyebi mitema ya bato wana te. Omona bango, toyokaka bango, bamisu baza mpe bato bakufa, koyeba te. Mozoluka kaka omimonisa kaka ke wi yo yo, mpo yo oza kaka yo mama YouTube, yo mama Facebook. Lelo tala mama YouTube, mama Facebook, tala ndenge ozosambwa, tala ndenge okoma kosambwa ntina bana mike. Oza na système yo, soki oluki bato makambo, omisala lokwa yo oza mwana malamu, lokwa ka mokili momba motu balukelako makambo, lokwa yo oza bebe mosantu, mwana botami lelo. Yo ofinga ngai, bato mo bafinga nga, batiango na chaîne YouTube na yo. Nabenga na tuna obie Karine, bato mo baofinga ngai, problème nini? Oloba na ngai nini? Ke wi, ngai nayebi makambo wana te, zela natala. Mais ti lelo bavideo wana ezalaka na pai mino. Ndima lokwa yo Kalombo oza na makambo mpe kobanda okóma na maboko nanga. Balobi kokende liboso eza kokóma te. Omoni bino bato boza na bainternet, bobanda internet kala, bomimona te lokwa nde bosukisi. Boza so 3 personnes, so 4 personnes, bomimona lokola bino na bino, mais boyebaka vengeance ya Nzambe eza. Tala lelo kote okomi, Karine, esopi yo. Lelo okomi mama bweku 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 bweki bweki, eh? Ezosopa yo na lilo mare fashion. Yo ofinga nga, nayebisaka bino, botika biloko, boluka elongi ya Nzambe na ndenge ya solo, bobondelaka ya solo, botikaka kobondelaka bino. Tozobondela, tozobondela, bozobondela, boke soutenir motu moko osala buzoba ya babuzoba. Obanda mokili, ebanda YouTube yango mindele, nayebi te YouTube yango soki mpenza kendenge amibenga ye aza mama YouTube. Esendele ntango banda kosala YouTube, ye azalaki wana. Ntango mondele ya YouTube azwaka mayele, nafungola YouTube, ye alobi kebi nga mpe nazali edingo. Ye wana moto apesa bakisi, ye wana kende ya komela bagobele ya bama ya kamba kuna, po alobi déjà ke mi natubeli na ngai oyo ya ngai ekoki bongo. Yo sikoyo buzoba nyonso ozosala, yo mosala noka, yo oyeba te so baofinga bato, yo oyeba te makambo osala. Ivete Kalombo, tala, bafingi nga, batie na chaîne YouTube, bafingi Ivete Kalombo, batie na chaîne na yo. Après olobi nike yo oyebaki te. Après sa wana lokomi kobwakela Ivete bajeto. Tika bato bavanda, oza na eloko te. Lelo nde eza wana, nani bandako bazobongisela wana, bozosala concurrence na bato baye poto. Lelo soki kewi polise akotelo na ndako. Charité na ba makelele otiaka wana, nga mama ya ndako, mama ya ndako, yo esopa ko eh. Fia lidobi zozo, yo mpenza nde moto azozwa makasi, esopa yo. Luka Nzambe ya solo, yo mokolo bakosala delivrance, bamami wata wana oyo bazala na nzoto no bakogangaka banioka, banini banini banini, baelephant, bagirafe, bangando, bakogangaka na nzoto no, bakobimaka. Komona ngo te nde balobelaka nkombo na yo eza na ndenge ya malamu. Surtout ngai nazoloba wana, leki lelo na chaîne ya YouTube ya Mama Kongo, mpo nabenga lisu te na bato ya YouTube mpo bazalaka na babuzoba ebele. Nalobi, naloba na yo melisa, naloba yango soki ata na miso nango. Omoni mobali na nga, bofingaka nga kutu, so bofinga ndonga nga, moi je m'en fous, parce que nga naza na nga youtubeuse. Bondima te, lelo nakokoma mpe na baview. Bondima te, mpo nayebisaka bino ke bopesa nga ata chance, bosalelanga bapromotion, boboyaka. Napesa bino mpo bosalelanga, boboyaka, bondimaka te. Ke lelo nga mpe badossier na yo kangi mpe kobanda ya na maboko nanga nano esili te. Otiki sikoyo ko chrétien Feli, chrétien kaka Feli, tobimisela osusu po oyo asuka kaka tobombi po wana mpenza ndoko kolapa. Ofinga mobali nanga Mia Tembo, afinga mobali nanga, kokala tala mobali nanga te. Osala nini? Mia Tembo ya malongo asala ndako nini? Mia Tembo aza nango mpo oyo aza nango na poto, aye asala oyo asomba. Me bofinga mobali na ngai oyo aza irresponsable te, aza responsable, azwa ta na ngai age nga Karine na balela eza age oyo olobi badevergelaka oyo lokuta yo badevergela na 19 ans. Sikoyo kindumba ebele oyo osali na vie bando ozalaki mwana moke ntina lelo oyo, mpo mona mpe ke wi bando ozalaki, ke wi oza mwana moke na ndenge okomi boye, otikala ata kokanga ata zemi te, ata eloko te. Nazoloba yo mare fashion bongo na pokwa ya répondre ngai, badefenseur borépondre bomona nde ngai ngai nalobango vete ngai na bino te, ngai kaka na ye. Boleka boloba na nga 50 fionto, 50 fionto, 50 fionto wana napesango ye. Biso topesa yango, tobomba yango, toloba te. Na ye soki apesi motu ata biscout mpoma na kati ya ndako, natiaka kamera. Me kaka meme bino mo boleka bolela badiero, eza mpasi na poto monde esopa bino. Balobi bokeba, moto abombami bino, aleki bino na mayele, bomimona lokola bino na bino. Tala lelo vie yango ya malonga oyo bino bomonaka, aza na vie ya malonga wapi? Bolukela elongi ya Nzambe solo. Mobali na nga bofinga, bososola na chaîne YouTube na bino, akokani kutu na mibali na bino te. Boza wana bamama mikongo, telela bilongi, maboko mwindu lokola bato botyaka bagoudron. Boza na bamibali te. Nazalaki na bino na groupe wana, bana moko nayebi bino. Soki nalongoli, bakozala 3 bamisusu wana oyo tozalaka na mibali, tozala na mibali na moya. Ntango nakoma te mpona yosalela bino promotion te, naya nde na mpona zobazoba ya moto bokumisaka mama ebaka. Omonde esopi we, ezosopo mpenza sans recevoir naa na makambo notuna maboko. Bokontinue kaka kofinga mama Feli. Bino boyebaki yango te ke Feli wana grand train aza na Londres. Feli aza muyaka 100, ngai na muyaka na boka. Merci beaucoup, ndeko Raisa, merci beaucoup. Tokosolola na kiyaka. Yo sala biso kaka babuzoba again, tokoya. Mitosa, zala mokolo, lakisa exemple ya malamu epa Tani ya mokonzi, lakisa exemple ya malamu epa Arma mokonzi, mpo baleki oyo bana oyo ya mike mike ozobima na bo baa baleki no. Mpo nini ozopesa bana bato bamababe boye mpenza? Karine, ezosopa yo. Nzambe alimbi na tusala oyo ozosala, me tozelaka mokolo no ezali. Merci beaucoup. Yo omelelaka bato bachampagne, biso tokomelela ba tomela masanga te. Me mokolo tokomela ba Jacques Daniel, totelemi balikolo ya baimmeuble, tozobina epoi zozo. Merci. Merci, mama Kongo. Merci beaucoup, bisous. Naye na répondre na ndeko Ana Paolo, Ana nani, natanga yango bia mpona abebisa nkombo na ye te, eza faux compte ou pas, nayebi te. Ana Paola, Ana Paola, naza attristé mpo na yo, me Nzambe ayebi mokolo aobikiso. Ndeko mwasi, nayambi zela. Ndeko mwasi, koloba nanu te, nza na répondre ndeko moko aza awa parmi biso. Un, 2 secondes, ma belle Ana. Olobi ke Karine akangi boutique, akangi boutique, tokomosala bavue moke. Nayebi so eloko moko eza na bato mosusu bayaka na bavue ntango osala likambo. Karine akokokangela motu boutique te, mpo Karine anzamba mutu te. Karine apesa mutu makambo te. Biso toza na réseau sociaux, bandeko, bomoni kotalama. Kotalama eya na bato mosusu bakenda kokota bisika mpo bato batala bango. So bobi ke Karine apesa bato makambo, mare fashion na bino oyo alobela bino ntongo midi pokwa, nano akoma ata na 1000 personnes na live te, ata poste bafoto boke epese makambo. Bato oyo ebele balobela papa moko aza na so papa kombo nani alobela makambo na bino. Karine ye moko mpo abeta ne fiske na page na ye. Ana Paula, yokanga bien, na ozonga politiki te mpo okomisanga politiki te. Tant que nano ofingi te, ozoloba noka makambo ya normal, na obloke yo te parce que nano ofingi te, namoni ya papa te, ya mama te, oza na droit o défendre mutu na yo. Me nga mpe naozongiso kaka na nzela lolobo te, kofinga ye basanité te. Karine Mokonzi mpo akóma na 1000 personnes na page, il faut abwaka non libele, abwaki nanu buzz, c'est-à-dire sans libele ou aye nanu afingi mutu, adisparaître, atiki mikolo, atiki mikolo. Ntango mokolo akoya, c'est normal, bato baozela aya koloba quelque chose nde bomona sika obeta 1000 personnes. Nalingaka comme bolingaka ye, soit disant boza ebele, bokomisa ye na ba 10 000 personnes en live nde tomonaka balolobo te, nde tomona bamakoso, parce que bino na milieu na biso ya bacongolais, bokomisa ye niveau ya bamakoso, ya balolobo te, ya balolo fonja, ya banini. Tolingaka Karine kote mosusu ayembaka ti comme mwasi ya grand p, mwasi ya grand p mpe ayembaka ti, mais mwasi ya grand p akokosala live boye, tomoni en plein live 10 000 vues ya bato bayi kotala près te, 10 000 personnes, 10 000 personnes en live. Non, tomona Karine nano abeta ata 4 000 personnes en live boye te. Bandeko, botika koloba. Omoni kotalama, elingi oloba yango grand chose te. Nga na page na nga natalama, nabandi YouTube kala te. Ndeko na nga, nabandi YouTube kala te, mais so ye na page na ngai ya L'Amour du Congo, natalamaka, natalama. Ngai to nayaka a nayaka kofandela Karine na biso, toyaka kofanda mabe oyo eza na réseaux sociaux. Mpo nga kutu bokokende bozonga, bomoni ka baanalyse oyo nasalaka so na bino, bando ofandela bino moko moko, bokoka mpe te. Biso toyaka mpona bavues te. Chaque chose à son temps. Basuccès oyo bino booluka yango esimbisi bino bakisi. Boza na eloko te, boza na baimmeuble te, boza na baterrain te, bobandi kotonga te, boza na marque moko te, bosala bato bamona boyeboye, bovoyageaka te, boya poto nzela makolo makolo ya basangisa-sangisa, ya bapesa koto, lamuka koto, lutu ya voisin, mbeli ya cousine, likalungu ya noko. Biloko nyonso boza nango na bandako na bino, mami na bino aza mokonzi, me moto akabela ye basket ya Puma, soki ya Nike, depuis ya poto ti lelo basket wana eza te. Biso babiloko mosusu omona olataki na hiver, okomi na ete, okangi carton, otindeli bato, otindeli bato. Me mutu mobali olinga te. Biso tozala kutu, tozali na mobali, bokabwani na bino boye, ozwi eloko mwa asombelaki yo, u okabi, u oteki. Me ye mutu alinga te, simple basket, star mobimba azokoconserve basket soki ya Puma. Etalinga te. Paula ntina de soki Ana Paula se désabonne na yo, kende na yo moi kuta oke yo moko na yo pepele mpona bwani nango opesa importance ya kobloquer yo, parce que je n'ai pas besoin de toi. Nasalaka mosala na ngai na bonzambe, nayaka koloba oyo namoni eza logique. Mobali olinga te, oyo soit disant china ya 1 mètre 40, akabela bino basket ya Puma, bokonserva yango ti lelo na placard na bino ya ndako. Bomona, omoni yango normal, omoni yango normal. Babiso bokeba, tozalaka bayibayi na yo mpenza, tozala makasi na analyse. Nazala nga makasi na buzz te, mpo nayebi buzz te, naluka kisi te. Ata na trois personnes so naye kofandela bino, Ana Paula, bondolela bato ebele bana babiloko mosusu. Moto aza na 1 mètre 40, apesi bino cadeau ya Puma, eke kobima na placard ya ndako ya sika. Bobi Puma ne voyage na bacombien de ndako? Puma ne esala ndako ya Miriam. Puma wana eke soki foyer ya mama nani na bino. Soki bolingaka ye, botia ata mama na ye ta. Omoni ntango nani, Jiji Arafat akufi, bomoni nde bakeluka solution ya mama na ye, nzoka nde mama na ye azalaki même mpa na esika malonga. Bozwa nanu mami na bino ya mama ya koko, sikoyo botia eta na position mama na babiloko ya kolia ya kokabela. Wana eza vie, wana eza Secours catholique ti oyo bino bozala nango, wana eza Secours catholique. Magasin Carrefour eye epesi, Leclerc eye epesi, Aldi eye epesi, Lidl eye epesi. Love, ya kutu kokotele te. Ngai nalobaka likambo eza na nzela, toye topartage. Pardon ndeko, nabosanaki oloba. Alo, bolimbisi. Non, c'est pas grave. Allô, allô, maman Congo, bonjour. Bonjour, ma belle. Nga nalingi na répondre bachinois. Bachinois, bayebi botia eloko na motu na bino. Karine, bopesaka ye mbongo mpo aza na moment faiblesse. Ça veut dire ana mokanda ta na mosala te. Déjà moto aniyaka bolamu ya bato tout oyo basala ye na vie, ayaka afingi bango. Un jour tozaka na mokili, oloba tokufa ta oya mpo konie bolamu tu bosala ete ntango akozwa mokanda na mboko, ntango abanda kosala, kopase na tele, abandi kofinga bino, andi koanie bolamu tu oyo bosaleli ye. Alors oyo bando obwakela bato, bamwakela Karine, tozela kaka Américain azozela yo kuna, obima oyo akoloba, parce que ye aza na babombi na yo. Lelo oyo olobiki okokoloba te, yo mpe ozolobaka na koloba te, opesa bato makambo te. Yaka nde korépondre Ivete, mpo ye aza na babombi, babombi oyo komimisa internet. Ozokoka te, bato tu oyo osala bango bakani me bakamani bango finga baaudio bima nde yo motu kutu oconfirma biso ke leketi ozalaka pédé. Eza yo liboso tanda omonaka lokuta na yo, mpe moconfirma ke azalaka pédé solo, ofinga bafi Lora. Sikoyo Ivete ozobanga kuka toyebi ke aza na babombi. Bino bachinois, bokontinue kaka kopesaka ye mbongo. Ntango akoya kofinga Héritier, okuta abenga bebe éternel, asalela makambo ebele, afinga yango, wanganaki apesa te. Oyo kutu ya Mirai wit, moto boyebani te, avandi so na ndako nino, apota mai ya pasi, aye afingi. Ebongo bino, ntango azwa mokanda, azwa mosala, aye ofinga bino mpe aye owangana bino, parce que eza habitude na ye. Libuka pipile esila solo te, akoya kofinga kosi mpe makambo na bino. Bokontinue kosunga ye. Bino bomona ye ezala star, star yaya star na poto, mokanda eza te. Star na poto akendaka te ba États-Unis, bani vacance yango, akangami kaka na ndako esika moko ekoya prisonnier na bino. Bobenge star, bino bacongolais boya boyebi mo wana te nde botiliza yango. Ya franchement, mo wana feya boyebi yango te, parce que moto aza na makambo oyo bobenga ye mama YouTube ka nde alinga anyata poto na porte deya. Bapesi ye mokanda kaka na porte aéroport ya France, bapesi ye. Ntango aokoma mobala, ye aye kobala ye moko, aolembole makolo. Ntango aokoma mobala, aopesa ye oyo bacadeau, bavoiture ya bandako. Atake ye moto alelaka mibali, ye moto apesaka mibali mbongo na poto, ye moto asala yango. Bosisanga maloba ma makolo na kati, bato basisanga maloba. Bomoni mabe ya bachinois, bandeko na nga? Bachinois baza bato balinga bakomisa bato bachinoise par la force. Bachinois baza bato oyo neti nga natikala jamais kozala. Tala, nga na congolaise, na banda korepeta yango. Bokende oluka balève na ngai nasala pa Cofax, na banda oloba chaque fois: moi, je ne suis pas. Omoni nga nde Nzambe abotanga boye, même maman ape atianga na mokili, nazala fanatique na ye te. Je remercie cette maman là parce que à travers elle, Nzambe asali ke nabotama. À travers elle, Bible elakisi nga, babible ka oyo biso toye tomona na miso, elakisi biso que la seule personne que nous devons adorer, c'est lui seul, le bon Dieu. Na remerciaka mutu mpo na bolamu, mpo na respect, mais naadoraka mutu te, surtout moninga mwasi. Tokotambola na moninga mwasi, saki na ngai eza na 1 franc te, nayebi ke un mosusu yo na saki no oza na 1000 euro, bandeko. Mais na ndenge kaka naa na saki na nga vide, soki toya na nzala, osomba eloko obi tolia, na kolia. Mais nakoma omona neti ke osali bacourse na bandi omemela yo. Bandeko, nazalaka semeki ya Amida. Naza okende na ndako ya Amida, naoke etika Amida na course, akoti magasin oyo asombi, akoti magasin oyo asombi. En aucun moment motema na ngai eswa, en aucun moment motema na ngai elobake Nzambe apunir nga. Soki na moment moko nalobake e nakóma na ngai ta ye te, naremerciaka Nzambe, parce que so nakomi koenvie, mpo Nzambe ayebi le pourquoi ndenge atindi nga. Même ndenge tokɔta na YouTube boye, so nakepa baninga, namoni baninga baosala live, bato baza ebele, sujet kitoko, nalobaka merci mpo na soutenir baninga ebele na bayoutube. Bato ebele babenganga na balive na bango, nakenda. Mais nga bomonaka, c'est rare bomona ke mutu moko ya kointervenir na live na nga una abengisa mutu mo boye. Mais nga, soki mutu abengisi nga, nakozwa temps na nga na ye ba. Banani, comment s'appelle, na soutena, na soutena Sarah, abenga nga engo bateke mpo na soutena ye ke azalaka Sarah te, azalaka déjà Sarah. Mais eza na bamoment moko oyo nakenda mpe kosoutenir, koya kosoutenir moto engo bateke o okomi fana kwicha motu wana. Donc bino bachinois baza bato mo balinga bakomisa bato bachinois na force. Toza bacongolais, mitali bino so bokenda luka bakombo na bino o américain, o États-Unis, o Chine, etali bino. Ngai na mabe na malamu nakotika kaka congolais. Armée congolaise ezala ya buzoba, ezala ya mabe, tozala bongo. Bino bolinga kokomisa bato bachinoise. Soki bomoni mutu mo asali analyse, azoloba likambo oyo eza ke akoki kokondane ne Karine te, bokanisi ye neti akomi fanakwiti boye, bosopani. Mais ntango bokenda, bokenda bino mpe, parce que c'est comme ça, c'est comme ça. Mpo na minute oyo, à travers libala ya Grâce te, ya Grâce Temo, tomoni mabe ebele ya Karine, tomoni mabe ebele. Karine soi disant banda korépondre bato te, ye kaka baleader. Karine, bino bolobake Karine leader. Mama, mutu moko abima na mokili te mpo abandaki kofinga bato. Soki Karine azalaki leader, alingaki obima lokola mwana Yezu, alingi abima lokola mwana Yezu na mokili ke awuti esika moko boye, bato boye. Mais ye mpo abima, il faut afinga Fally, il faut afinga Wera, il faut afinga Kofi, il faut afinga boye. Afingi combien de bato wana? Eza quel genre de succès? C'est que ye moko ebeka azali makambo te, azwaki makambo epa bato. Bwaka kotika boyaka na buzoba na bino na bachaîne na bato te. Moto bato babengaka bino quelque part baza te. Boza na chez Karine Mokonzi na bino, eh? Boluka bosala ye 10 000 personnes en live, bosomba batelefone ebele, bosomba ba 40 telefone. Bino mutu wana bambongo, bino mutu bokonjwaka tout le monde. Bosomba ba 50 telefone, ba 100 telefone, comme ça ntango abanda okota live, asalaka ba même nombre ke basimple bato te. Mpo ba 2 k, ba 1 k, ba ese de Panama, bamida Taylor, bamarie lor kutu kuta, mutu nyonso apusa na pembe. Karine ana envoûtement mpo boyeba pourquoi, parce que mutu nyonso apusa na pembeni na ye azala kaka na shit. Mutu nyonso ata asali mutu mabe, mutu alimbisi ye, apusani pembeni, mutu wana azwi shit. Ata mobali aye pa na ye, akei, mobali wana azwi échec. Donc c'est-à-dire aza mbuma moko maudit par Nzambe. Nzambe ye moko ya moto akende koluka délivrance. Ndenge Nzambe alobaka ke bomoni Kayen abomi ndeko na ye, me botika ye wana, boboma ye te, bosimba ye te, bokipe ye te. Eza lokola Karine. Même bino bachinois oyo bobatamaka wana, bosalelaka ye nyonso, pourquoi même fashion na bino akokobeta ata 1 k te na live? Soki chine na bino eza makasi, pourquoi mare fashion na bino akokobetaka te? Boza bato mo boyaka kovivre na barêve. Alice au pays des merveilles eza nde bino. Alice au pays des merveilles oyo bovivaka biloko nyonso na kati ya ndako, na ya bilamba ya kolata, na ya biloko ya kolia, na ya kofandela, ya bisengasenga, ya bisombelasombela. Bokosaka na bato te. Ivete, fanda na kiti, zala pose, yaka kobimisela bato oyo oza nango besoin obimisa. Yaka kobimisela bato oyo oza nango besoin obimisa. Bo excuse nga, bo excuse nga, mutu mo azoderange. Bo excuse, hein? Voilà, bo excuse nga. Donc eza bongo, boyaka kocomparer te. Tokangi magasin, bokangi magasin, botekela ye bato nini na magasin ngo? Bozwa oteka nini? Bandoki, bokangi magasin, bozwa oteka nini? O bino moko bosala bavue te. Bamida wana na ba ese de pana basalaka bavue na YouTube koleka Karine Mokonzi. Botalaka bato na balive na ese de pana maza. Soki mpenza mokolo wana mpenza sujet mpenza eza ndungundungu, oyo ya papa Debo, oyo ya mutu mwa maboke, ba 1 k, ba 2 k oyo tomona Karine abeta yango rare. Kaka live oyo Karine asala na Marie Lor, banombre de k wana, banombre de kane eza mpo Marie Lor azali wana. Bato baozela msu Marie Lor abeta lisolo ya Grâce Temo, ya libala Grâce Temo. Ntongo baboni ke makambo ozoloba esi bayokayoka, eh? Sara Tola na époque ya makambo ya Fally azobeta bazwi koleka Karine. Engo bake Karine alingama te, engo bakela Chine. Boza na bino ebele te. Et puis bozala ba shege so boyebi te. La Chine ce sont des oyo oyo Arafat apesa eza ba shege. Ezali bano ba, ba, ba nde bozalaka na ba cerveau pola bobela bomela ba zododo. Boza ba mama ba zoba. Boyaka pa mama Kongo te. Po malgré ba analyse toyebi koloba. Bopousse bato te. So bino batinda bino na mokili mpo bozala bamalanda ngombe, fo bozala bamikala. Ce n'est pas tout le monde, ce n'est pas tout le monde. Botiaka bafoto ba 3 semaines 500 j'aime tout ezwa na difficulté, mais bobenga mutu star 500 j'aime mapamba ezwa na difficulté. So boke na YouTube na, na page biso tout tobetaka ba 1000 ba 1k, tobetaka ba 500 personnes ba 700 tobeta yango. Aza na différence ya ba vue ebele na biso te. Sikoyo ba star nini bobenge wana eh? Ba Manuela kutu wana babetaka ba vue mutu bato bayaka kosala rando ya mafinga babetaka ba vue koleka star na bino na, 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 na bapage mpo baza bato ya YouTube te. Ba Manuela ba Chantal Bola ba Josiane wana babetaka ba vue. Josiane kutu soit disant oyo bino bomona mama na bino star na piscine 2000, plus de 2000 personnes na live non namonango mpa mama na bino te. Botika bato ko nini boye ko Leketchou pamba neneya na minute oyo na page neneya na minute oyo na page aleki bino na ba vue. Bino bokasi ba chinois boyokanga magasin nini magasin nini bokangi bwande bato ya soni esika nyonso bolekaka. Karine aza na poka il faut aluka ba prière asala na ba minuit wana eza nde bakenda kosokola ye ke azonga lisusu basalelaka ye ba prière te. Karine a moto opusani pembeni na ye malonga te. Oyo nyonso bosala na réseaux sociaux wana eza ba, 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 ba monde virtuel, eza ba monde virtuel, eza ba monde virtuel. Chaîne nini yango na poto esi babengisa ye? Karine azalaka na Kin, esi babengisaka ye ta na RTNC ya pamba afanda nde bato ba, meme nde basapere lokuta lokuta baleka. Bobimisela biso émission moko ya Karine na RTNC, bazotuna ye makambo ya vie na ye, ba projet na ye banini, mpo toyebi ke ba star nyonso to ya mboka ya Congo baleka RTNC. Bolinga bokokisa ye na bato oyo esengeli te. Toyebi ke moto nyonso atanga star aleka paya epai ya nani, mwana mwasi oyo mama oyo asala ba émission na RTNC nani, Mami Ilela. Bino bolinga bokomisa ye nani? Bolinga bokomisa Mami Ilela, bokosaka ye sa mutakala okokozwa ba vue te. Na mutakala yango mpesa elembi bato esi balembi yango. Moto asala badega na réseau sociaux abanga mikolo te, arespectaka mibali te, arespectaka bana mike mikolo te. Soki azalaki mpenza mami na bino ati kobwaka bajeton, aza baa bacamarade camarade aye alobi likambo bango nti balobeli ye nene esa alobaki ivete esa alobaki, kasi ye mpe ya kofanda aloba ti ye mpe akofanda aloba ti elikia ya yango wana ye mpe akofanda aloba ti ye mtu terminator aya kofanda beta ti azotinda bino bambolombolo. Pourquoi baninga ntango baobimelo esopa nde ye so bokanisa ke mami koloba te niveau na yo te esopa po camarade moninga camarade bofanda bolia bozwa mibali soki alobi na koloba soki camarade alobi na oloba po aza ne star te. Star oyo afanda atia bila akanga bilamba soki na, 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 na local moko boye afandi boandi kolukele ndako. Star bozwaka un mois, bazwaka un mois mpo balukele ndako. Star ata na couvre feu, star ata na, ata na, na, na confinement na corona, une journée mpo na star azwa ndako une journée. Oh, nini boye balokuta makasi boye ko toyebi bata nyonso oyo afandaki ya booluka azwa ndako. Mami so ozwi ndako banda koloba tomona ntango azoloba naa na mbetu te, nazolala na kanape na mabele, naza na eloko boye te. Star azolela bino te na bashofo na bashofo boki balobela bino baverité yango ndeni bozanga koyeba définition. Bokefongola ba Google na bino epai na nga bomekaka te. So naosala baanalyse na ngai naye kolobela Yvette Kalombo, bokɔtaka te na bacommentaire na bino epola mpona mutu moko nakipa bacommentaire te. Mais so namoni kaka moko oye na buzoba, nandi kolobela bino baverité. Tobangaka mutu te. Toliaka na bambongo ya bato te. Biso toza bato basangisa sangisa te. Sopeka awa ezalaka te. Bastara basopeka, sombelanga, kabelanga, salelanga. Ba star ya ba commission ya mabala. Yo so omona star mobali mpenza ayebi ke akuti bomengo mpenza pa star, akuti elengi mpenza na se ya bord. Mibali bakendaka kendaka. Soki eza envoûtement te. Bino bosakana kozala jolie mwasi ya kitoko eh. Mwasi ya kitoko bota na mokili. Zala fruit oyo epesaka mbuma. Kozala fruit oyo bamodisa te. Oyo epesaka mbuma te. Mwasi ya kitoko fo botela ba 18 ans, entre 18 ans 30 ans. Na kati wana fo deja okotisa mwana no ya liboso. Po ntango ozokola ozokola na mwana no ya liboso. Vrai chérie so okomi kobota so oleki kota ba 30 ans, c'est que keba keba ezali wana na kati. Po mwasi abotaka mwana liboso na age ya fleur. Boyelaka bokeba na bino. Mwasi alibo mwasi apesaka na mokili eya neti nzete soki esi okomi na moment moko boye esengeli nzete ebota fruit soki nzete ekomi na moment moko boye ezobota fruit te bato bakomi otalela yango bakomi ba non mpo moto akonaki nzete abanda kosankiete ndeni nzete oyo ezobota fruit te il faut mama Charlotte abanda kosankiete comment fruit nzete na ngai ezobota fruit te eza bongo tokende pa bamédecin mais koke pa bamédecin na mpe esengaka ere moko mobali mpe apose aza pembeni mpo ere moko mpe bokoke pa médecin esengi makidi esengi makidi eya siko soki mpe boke pa médecin médecin alobi ke wi bakisi toopesa ye il faut yango bolokota mibali bilokota lokota ah. Akomeli yo deja. Eh. Yango bolokota mibali bilokota lokota. Eh. No bosakana banani. Baye osalela bino analyse ou naye osalela naye kosalela naye ko expliquer ndeko na ngai Yvette. Bosakana na nga te eh. Wana biso tu toyebi kofanda koloba eh. Moto afana kwiti na bino awa aza te eh. Eh? moto afa na kwiti na bino awa aza te ivete zongela biso zala pose yaka koloba bozela ndeko no si nakomelaki ye azolinga katanga live eh. oh. motu nde kobota na retard Makambo nyonso tu okoki no ne pas kobala mais kobota mwasi soki me mobali aye kotya litoyi na plus de 30 ans na oboti te mobali wana fa s'inquiéter mobali wana fa s'inquiéter mwasi ntango azotepatepa u libala eye u basente yo mwasi ntango oza nano na, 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 na banini moko ozotepatepa ezalaka u basente yo u libala eye ah. Bozela ndeko azo ko insister. Ezalaka bongo. Mwasi soki oza na fleur d'age oh, oh, na quartier kaka sika ozokola avant kutu bato bauta mosika kaka bato bakomba e eh, mwana libele ekomi obima hmm, mwana oso akoli ozala boye hmm, mwana c'est-à-dire ekoma na age moko baparent kutu bazotala bakomi kobanga donc il faut kende libala il faut basente yo wana mpenza omona te ke botala kaka bafille ebele pourkui tobenga kosente kosente ezali parce que mutu soki aboti na, na, na 31 ata mobali aza te basente ye te ye moko andimi azwa zemi na bota kosente eza babiso oyo basenta biso na ba age ya ba 18 ans ya ba 20 ans ya ba 16 ans ba 15 ans wana nde babengaka kosente mpo mwasi aza jeune fille ayebi nao makambo te mobali azolanda ye azoyeba osala différence te mwa kaka piu oyebi kokonte te oyebi kokalkile te zemi ekei me ye ti na ba age wana bana bakenda wapi matrice ezalaki nde nini nzete na nzete ezobota mbuma te eza na nzete moko na bible nzambe avutaki yango alokaki yango amodisaki yango parce que koila soki nzambe te nani prophète moko amodisaki nzete moko parce que ntango azoluka alia nzete eboti bafruit te. On a maudit. Bosunga nga bino bato boyebi ba Bible awa. Bosunga nga. Totia ba j'aime s'il vous plaît. Biso tosengaka ba j'aime. Mais na bino ba star, bosengaka ba j'aime. Bosala ba live. La Chine to aimer vidéo, to aimer vidéo. Oh bino grande puissance. Bino bato bokonzaka YouTube. Bosengaka ba vidéo pour ba j'aime pour année. Faut ça l'automatique. Bokoti pa mami na bino bo aimer. Mais bino wana bo aimer, bo aimer. Grande puissance asengaka renfort. Grande puissance ya ba renfort ebele ebele. Boza grande puissance oyo boza na bana mike mike pembeni pembeni bafingela bino bato. Bobenga yango grande puissance. Bino bokasi mpenza Russie soki ezokende guerre, Russie soki ezokende combat, eza na besoin ya bana mike mike bakolobela bino. Batala bino botomba na bato nzete ya merci beaucoup merci nzete ya figue Nzambe alingi alia mais nzete eza na ba fruit te, ba maudire yango. Oh, mobali alingi bana, bana baza te, mwasi akoka kopesa bana te, pour full camp, full camp, eh, full camp. Bosakana banani? Eh, bosakana banani? Eh, mwana mwasi oyo omona ye kaka mwana liboso ozokanisa leki na ye mingi mingi kutu babana na biso ya liboso babenga nde bamama na biso bamama bana biso ya liboso omona oboti tellement ke ozokola na mwana ozokende réunion ya classe ya mwana bazondima te ke mwana na yo. Nzambe akosala, Nzambe akosala, Nzambe akosala. Bokasi bato nyonso baya basara. Sara azali kaka na mobali moko ti. Sara mpo azwa benediction ata aboteli na plus de 50 ans. C'est parce que azali kaka na mobali moko e mobali na ayebaki Nzambe. Ntango bopesaka ba comparaison, eh, Nzambe asala mpo na Sara. Bongo yo oza Sara? Sara azali na mobali moko epuis mobali na banda obanga Nzambe. Mobali ya Sara azalaki te ke oshisha matin midi soir. Mobali ya Sara atikaka jamais kozwa photo ya, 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 ya moninga moko boye na etolomo ake kopublie bandi osali ba chantage. Bino bokasi na ba, na ba passe ya bongo Nzambe oya ovisite bino bandoki na bandoki na meme ndako. Eh. Ah, bomekaka te so naye koloba likambo na nga boyaka komeka te star bofanda na star na bino kuna pa biso aza star te so toa na likambo aloba pour ye tolobi pour ye so toa na likambo aloba contre ye tolobi contre ye engo bateke mpo une ou deux trois fois tolobi likambo pour ye tokomi ba chinoise non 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 Bofingela bato na nini? Nga na makasi na makambo mosusu te, me naza Nzambe apesa nga makasi na analyse na moto ya babezi te. Me so naye kofanda koloba ta na baivete bazozelisa e na baivete bazozelisa na ba ivete bazozelisa bino bokasi bino ntu boloba bino bokasi mami na bino moto ayebi kotia video ayebi koencadre korecadre bato parce que moi personnellement la fille asali nga eloko te bino nde moto akotia bacommentaire bopusaka bato bayesa bino baverité nga karine asengi eloko te oh, namoni likambo ya ivete tozozela mpe mokolo karine oloba so tosanti mpe papa karine baverité mo eza mpo moto aza na droit se défendre toye tolobi Mais pour l'instant eza Yvette moto alekaki, Nene ya moto alekaki. Ntango bato batakaki Karine mpo na mariage ya Grace Telmo, nayaki kodefendre yango, ye kutu ayebaki te, ye moto atinda ye nga non tanki nde nasala baanalyse namoni ah me moto abali moto mosusu me bozo kritike moto moto aza nesi na matanga nayaki kosalela yango analyse ti me ntango Yvette aye ntango aye kobeta masolo ya basket ezalaki mabe Moto alinga yo te okoki obomba basket ne souvenir te. Souvenir eza ya biloko ya bato oyo tolingaka. Seke aza fille moko akabaka te soki nyonso tu bopesa ye aza lokola bakoko na biso ya kala oyo na kati ya mali na bango bazalaka na babiloko na bafere ya makalakala ezalaka na kati ya bamali ya bakoko seke karine na bino akabaka te karine na bino akoki kopesa babola te karine moto alinga yo depuis oya poto asali combien deux ans Comment basket olataka te efandeli yo kaka wana donc na deux ans wana ndenge bino bozalaka ba star bosala ata carton te mpona otinda babola na Congo bosala ata carton mpona otinda ba deux ans trois ans moto olinga te basket ya trois ans moto olinga te asombela premier basket no na poto. Obombi yango mpo na souvenir nini? Mpo na souvenir ke oui, oyo eza eza basket ya liboso nalati na poto na oseke Karine akabaka te, na désolé, Karine akabaka te. Mutu mpo olinga te asombeli yo mpe eloko esi owumeli yo na poto mpe ba basket wana kutu ekolatama nango lisusu te, mais okangami nango na ndako puma mpe en plus. Hein? Bande tomatisa ba j'aime biso awa toa ba star te tosenga ba j'aime s'il vous plaît. Oh, biso nde makambo, biso nde makambo. Bato tu oleki pembeni ya moto, on dirait malédiction. Pembeni moto nyonso to akoleka, eza ba ya ba, ba, ba chanteur, eza ba simple bato, eza ba camarade. Kaka moto moko ye nde moto aza bien. Ka mutu moko aza bien batu nionso biso kutu tozokola so ozoswana swana kaka na ba camarade ba mama na ndako ba te seke yo mpe oza mabe ah, yoka ba camarade nionso mabe sikoyo ye na moma ni bobale mpe ke ye mpe ka mutu aza mabe pourquoi ba camarade nionso batu nionso eloko nini ba envie pa Carine batu wana baza wana ata babala te baza na bana na maboko ata bamoni poto te esengo yaka na poto te Sikoyo eloko nini bino bokasa kaka ko envier na ndako asangisa sangisa kiti oyo Koffi mbeto oyo Abed Achour makambo donc chaque eloko na nzoto na ye omona lisusu elamba o suki o Olga Kabelo o sapato o intel ye nde aza wana na ba souvenir ya ba héritier ezali na ba souvenir ya donc bato nyonso balobisaka esusu te. Est-ce que na modèle oyo ye avivaki na heritier azali besoin ko expliquer makambo nde babeba na heritier mutu moko afandisa donc c'est-à-dire que bato tout mabe bato tout mabe ofingi ye moko afinga afinga Koffi Koffi mpe azwi position na ye mais malgré ça Koffi mpenza soki na kindoki so na bomoto amikitisa ye kosala émission na ye bayembi mpe Lobi lobi susu alingi komi donc mutu mobimba ko alingaka komi comparer donc akomi koba soki olingi na simba mwasi no ya ndaku te ah ba chinois nini boye ko batia Carine batia pe mwasi ya Koffi ya ndaku eh pretre nini yango esi azwa azwa Carine agara ye pretre nini esi azwa azwa Carine agara ye pretre nini yo bokasi meme Carine nde aza wana pembeni Abed Achour areva Abed Achour te bomonaki kaka abimisaka mibali ya basuki ya batatouage mais meme ka ndenge Abed Achour aza na libandi na bambongo nde wana yoka so alobi agare Karine oboya aza nde na bachance te ke bapretre bagare ye mais omona azwa kolobela mwasi ya, ya Koffi mutu mbazanga oh, to, to, oyebi oyebi esika tolala ti oyebi esika boye impolitesse na impolitesse Bonjour euh, ndeko Fally. Te ndeko eya fixation te nabandaki makambo na nga soki si nabandi odeborde boyela nga banini te nabandaki makambo na nga naye kolobela Yvette ba bango comme bamesana kokende koatake bato genre kotinda bato na bacommentaire nga otie commentaire naye korepondre yango Po bango ba mesana ke ozo sala ba live na yo bazwa ko commenter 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 non nga nayelaki Yvette na bi ndeko Yvette komona yo boye oza mwasi moko sage kokota na buzoba te soki oza na makambo ya koya koloba ya des gens qui ont, qui, qui ont vu ta souffrance eza na bato bamona souffrance na yo ya na bato baozela mpe oloba makambo babiso nyonso tu oyo moto akosa te bamura Ba bida ba biso oyo tosala na biso ba cronimama so ba cronimama ndenge elobi nango ese de Panama ba HM ba ese de Panama biso tout ba Raissa Pindi biso tout tozela Yvette ye moko ayaki afongoli paragraphe atie introduction atie titre atie introduction tozozela a developper po biso pe toyeba comment koya kosala analyse peut-être na makambo nyonso tu oyo akoloba moninga pe mosusu Karine akoki koya korepondre totali pe ke kota Karine akokozala pe na mwa bolamu bachinois bokenda kuna kotumbola bato te bozala na habitude ya ketumbola bato te mposi na explika bino bachinois ya DJ Arafat oyo boyiba kombo baa bashege. Bazali bashege, donc bino boza bashege, boza ba, ba, ba sans domicile fixe. Malgré bofutela mami na bino ndako, bino mo boya ba sans domicile fixe. Wana eza image ya la Chine ya Côte d'Ivoire oyo bino boyiba kombo. Naye kotalisa Yvette que non, il faut zwa temps. Bato base bato baye pa na yo mpo bamoni peut-être ke bato bazozwa bino ndenge ndenge esengelaki te, ke peut-être bozali na moninga mpo moninga akoma ndenge aza wana, botravaille ebele, me moninga akomi bino ingrate, akomwa ndeti akomi likolo na bino. Ya lokola mutu lelo akomi président, même président balukela bato bongo te. Bomoni même Macron mpo akoma président, eza na bato ebele batravaillaki tout autour ya Macron, babimisa force na bango. Bomona ntongo baélection esalamaka, bomona mpona monsieur le maire, mpo bavote monsieur le maire, bomona bato ebele na bamarché, na bagare, bakabola baprospectus, bato baka kobetela bato baporte. Il y a toujours une équipe qui travaille mpo mutu moko, équipe moko boye, mutu moko azwa gloire. Mais ntango mutu yango akóma na poste wana, ayebi ke sans bato wana je suis rien. Mpo nakóma mpe esika oyo, bato baaidaki nga. Akorespecte bato wana, akopesa mutu na mutu poste oyo esengeli. Me ete ke yo ozolakisa bato ke yo nde, nga nde makambo. So tozalaki na groupe wana mpo nga nde makambo. Non, Jael Shopa ya na makambo, bandeko. Eza sikoyo eloko tonga toya kosukisa bango. Eya te ke mpo bino bokumisa mutu moko, boza na droit okumisa mutu wana, mais eyopesa bino droit te ya kodénigraka bato misusu. Ekotika nango wana, mama na nga. Biso toluka na biso bavues te. Baoyo bakoti, bakoti. Elikya na nga, elikya na kolo oyo akoka kokutana yango na nsima kutani engo bateke. Toza trois personnes to edo na libala na yo, ozosala, oprépare neti libala. Biso mpe bacamarade, bafille d'honneur, toza wana, tomipesi, tobike libala ndeko na biso. Ndenge ndenge bandeko odia baloba nde bamalika babaki, bazalaki bayebi ke mage mbongo euta epa mobali ya Grâce. Mais tant que bacamarade bazwaki mpe g, batongi bauniforme, basepeli, babini, basali bato na bango bafille d'honneur. Oyo nani, oyo nani, Manika ayebaki te les filles d'honneur, hein, na tozwa mwana na Congo, hein, tozwa kanisa eza bana ya mike bayaka kobina wana, baokotisa marié, alors que les filles d'honneur eza, ce sont les amis de la personne. Bafille d'honneur, so botei pa mindele, bomona bazala bamikolo, baza bacamarade intime ya moto azobala. Azwi bacamarade intime na ye, bakomi bafemme d'honneur na ye, bafille d'honneur na ye, badame d'honneur na ye mpo na libala na ye. Mabe ya bachinois, bapekisi bino bokumisa mami na bino te mpo na groupe. Même bamusicien to bazalaka 5, omonaka oyo alingaka un tel, oyo alingaka un tel, mais jamais oyo alingaka mutu abanda odénigre misusu. Tomonaki bagroupe ya basi, même na bachanteuse ya baaméricain oyo bazalaka ba 5 femmes wana, babenga bango banani, baza ebele. Bagroupe wana ezalaki ebele. Esika esika nani awuta, esika nani mwasi oyo awuta, bo edenga baaméricain, bino toyeba bakomba baaméricain wana. Groupe wana bazalaki, ngai banosepela mingi oyo azalozala na basuki ya mikuse wana, nabosani te. Ba Spice Girl te, ba Spice Girl baza ya baanglais na américain. Banani, komona bango ezali banani? Ngai azosepela na mingi na moko bazosala baclip ya kitoko, mona ye mo na canapé emo batemi. Bo edenga oyo azwa nkombo na bango. Voilà, badestinesti, soki destiti wana. Merci Desi, merci Desi X na nga, Des X. Ngai azosepela mingi na oyo azalaki neti mwa mokuse, azosala neti mwa garçon, bacoupe court wana, azosepela mingi na ye. Mais c'est pas pour ça osika Beyoncé awuta, voilà. Mais c'est pas pour ça que ba, ouais, Destiny Chels, soki Chels wana, bato bayebi otanga anglais, merci bandeko na nga bokomi. Nazosepela mingi na oyo ya mikuse, mais c'est pas pour ça que baoyo bazalaki pembeni. Mais ntango Beyoncé amonaki, Beyoncé mpe awuta na groupe, awuta na groupe, mais ntango amoni ke fo nasala nini, solo na nga, ake akesala solo na ye, amemi bafanatike na ye, bakomi kokumisa Beyoncé na ndenge na bango. Soki mpe Karine mpe amoni eke bon, nga komi na ye na poto, nakóma na nga solo mpo naza na bato na nga. Mso aremarquer ke na bato nyonso tu, nga mutu nasengaka koleka, nga mutu bakabela nga koleka. Donc nga mpe naza na bato na nga koleka. Mtu ndenge nga nakenda koremuer nzungu na nga eleki ya baninga, nakende solo. Kende solo mais lingi oloba te kende oke solo oyebisa batu ke esika towuta nga nde mutu nazali makambu bango tout bazali makambu na kati ya groupe wana ezali na batu mosusu ndeti nga na mwana lemba naza mwana kv nabotami na kv mais avant naya poto naleki mpa bakoko na ngai na lemba to naza kokumisa naza kolinga leketchu mpo leketchu aza mwana na biso alemba naza kosepela na ngai na leketchu po aza lemba eya mpe na bato mosusu na kati oyo bazosepela mpe na jael show eya mpe na bato mosusu wana bazosepela mpe na banini na bato ebele neti nga malgre to nde bakabwanaki mwana wana grace eya na motu mosusu ata na mabe na malamu osepela na ye me olinga te nga grace mwana nano abandaki koapresie ye me soki ayei kaka kofinga Meme to makambo ya kilesbienne ebimaki oyo ya, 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 ya coach wana na ya na pupola coach wana kopupola na sens façon ya koloba na ba te bakutana te bomonana te oyeba nde nike moto ya lesbienne oza na bambongo ashinek na ye yo mais ntango grâce abanda osala mabe na bandaki koloba mpenza mwana oyo mpenza eya neti ozolinga motu molingi ye na malamu me bango mabe na bango balingaka karine toujours na mabe ata mabe ezali biso kaka esprit kilibi Yango conseil nayo pesa yo Yvette Kalombo ndeko na nga Yvette Kalombo tu es une grande personne tu sais t'exprimer s'il y a des choses kokota na buzu na malgré mutu eh moso alatisi yo buzoba bolatela mpe buzoba mpo boya bacamarade boyebani moto abanga moto aza te mais yela biso ata développement pendant une heure du temps ata 30 minutes eh, sans téléphone ouvert sans que o moto adérange yo sans que o obanda osola gauche droite fanda explique biso ata parti na parce que bowuti mosika okobetela biso nyonso tout te en 2 3 jours mais en gros englobe mwa ndambu fanda explique to comprendre biso mpe toyeba comment koya kotala baanalyse na ndenge na biso koyela biso kaka makambo so ya mike mike te parce que bato baza nsima na yo en force akoya kosalela biso système ya sara tola bato babaye oh yo oye na 15 minutes oyo oye na 10 minutes oyo ye na une heure mais na suka na une heure wana bato bafanda boye malonga eza te parce que bakombo ozotanga wana ke karine abeba na mutu boye afinga mutu boye toyebi na biso eh? toyebi na biso bandeko avanda kati tokoma te na 100 gene babi biso awa ba vue ezalaka moke mais toboyi te nzambe asunga malgré vue eza moke mais totia au moins 100 j'aime mpo na bato na bato oyo bakumisaka ye basalaka ba 50 personnes mare fashion kutu soki kaka mikolo wana nde omona bango mosusu tobandi omoni so bolobeli mare fashion mikolo balinga baketonda kuna mais batonda mpe 500 te batonda mpe 300 te donc azala kaka so ba 50 te banini mais bozwa komona ya biso mare fashion abanda youtube kala mais ba 50 ba 30 ba nini sikoyo karine yango oyo elongi nango ivete oyo bobika apesaka makambo me afashe yango kozwa makambo te karine akenda sika intere ezali so omoni karine akokanga bana basere wana o oh, mama jacki o oh, mama jacki azokoespere ayebike akokende kuna olia bien mwa mbongo wana mundele akufaki atiki ye mpe akosunga akomando balokabela ye ye mpe kote oyo parce que bomona te ke est ce que si bomona karine aposta foto ya kitoko ya ma jacki na ba filtre nyonso ezalaka mascari soki aposte foto ya majaki ondire azotinda bino bofinga ye boseka ye mpo bafoto karine aposta ya majaki nga mona tala nga bi oh. ye moko atalaki foto yango avant ou azosala na nko omona mabele yango majaki asalisa ebimi koto makolo ebimi mikie koto boye e moko mona azofilme majaki talo ezokoka do te mo majaki mpe e mo aza mokie talo ezokoka kotambola azokoka kotambola bien te mais ye azokontinue kofilme akofilme bakote nyonso tu mama jaki asala mpo un jour akobake nga motu nasala bango boye bawi nakopona te pourkui abongisa bafoto ya majaki te bafoto nyonso karine aposta mpa majaki omona omona pena aire moko foto pena ezolakisa pena ke majaki asalisa ye zolo omona pena aire moko mabele eke boye sikoyo omoni motu oyo aza nzoto mike mabele sikoyo eza ya boyeboye vraiment obike na tala na bino bamama oyo baza gentil bamama yango ntango bato babaki kofinga majaki na defanda meme majaki mpo namonaki comme bato baofingele te na bi basimple mpo bafingamaka mpo baza pembeni ya karine donc eza ke mutu moko boye so bato baza pembeni na yo bafingamaka kaka bagaz esilaka bango mais Mare moko na mona nayeba te soki tala envoûtement ezala makasi eh. Envoûtement bomona mama 60 ans mais mwana 20 ans envoûté ya neti boya na kati ya mwana moko ya ndoki na kati ya ndako, bobungisa bambongo, babiloko, kufaka kufaka bino bato baswanaka swanaka, bozoyeba te nzoka nde mwana moko ata ya 2 ans moto aza wana na moi, boomona 2 ans mais na butu aza grand prêtre ya mokolo. Ye moto asala bino makambo, ye moto azosala bino makambo, bino boomona te. Bino bowanda okondane kaka bamama wana, ndeni bamama mibimba boye na boye, ndeni bamama mibimba boye na boye. Nayebi te so ye mo majaki ntongo ntongo ou peut-être ata tu nzoto ne eza bongo, ata tu makambo ne eza bakote mosusu abimisaki drag queen, kote mosusu ozoyeba te. Ozofilme moto, ozomona me moto azotitube na talon, omona ke moto aokende gauche droite na talon, bidemi baozwa. Donc on dirait ye alingaka kaka bato baka kofinga. Donc on dirait aza mwana moko mafinga esalake bien na mokili. Motu mafinga ekosalake bien boye, chaque fois eza te na mokili. Moto okobongo okolingaka te ke napesa bato occasion na video oyo ayebaka ke ndenge azofilme Majaki na video wana, azotengama na talon, ke bato binemi bakozwa, bakoya kolobela yango. Ale wana ye afandi asepeli. Donc mwana moko boye asepelaka na mabe, asepelaka so bazofinga ye. Donc c'est-à-dire ke makambo non, même Jésus Christ ayokaka mpasi, même Jésus Christ akosepela bafingaka ye à chaque fois boye te, eswaka ye. Yango Jésus atindaka bato mosusu babongola motema, baconnaître ye tant que Dieu Seigneur Sauveur. Mais motu moko kovivre aka na mabe pambapamba boye te. Totia ata 100 j'aime, nandimi te ke naaka na binemi a toa 150. Totia ata 100 j'aime. Oui, asekaka bango bapembeni na baolga Kabelo. C'est vrai asele misdjembo, c'est vrai asele pub, mais au moins eyebi ke na pub wana ezalaka mpe bongo. Osali pub une fois mpe bosilaki mpe na motu, moto afuti yo mpe mbongo na yo, point barre, esili bongo. Mais ayebi ke kote wana abanda osomba ne baperruque te, abanda osala ne boye te, abanda osala ne boye te. Elle profite des gens, elle profite. Ata basere wana baza na pembeni, mais c'est plus elle qui profite. Ivete alobi ya solo, bi ya solo. Bimbo kasi mokolo azwa mobali moko ya riche, aye kobimise na galère wana. Azwa nde mibali ya bapauvre oyo baliaka bambongo ya bachinois. Mokolo azwa mobali yo kasi garçon na mpena elongi ya garçon na wuti Suisse, eza elongi ya moto afuta loyer. Loyer wana alofutama kaka na mbongo ya YouTube, ba 900, ba 2000 na ye. Encore mikolo bino boza bastar, star akota star azalaka rare, star azalaka rare. Bachinois me bokoma okotisa ye balive ba 3 fois, ba 4 fois mpo mbongo ya YouTube. Star azowela mbongo ya YouTube na basimple bato lokola babiso, bomona yango normal. Star azowela mbongo ya YouTube, bozokɔta balive ba 4 fois, ba 5 fois, kaka omona bosisi oyo bokoti boye, bosisi nyonso tona mpo bogonfle mbongo ya YouTube. Banda boyokaki baseki bino na 900, na 900 euro, bolingi bobanda sikoyo korattrape, bokɔta 4 fois. E non, star ana tante star, bomoni ye lelo, bomoni ye lobi, lobi okuna o. Mais star yango ekufi nango. Vanessa Messenger ki star ekufi, ki star ekufi. Toloba vérité ti boyaka te, bolinga te. Bachinois boyebi kos'exprime te na bato bakodefendre bino, bayebi kosala balive te. Donc boevitaka koketumbola bato, parce que na réseaux sociaux il y a des gens qui savent s'exprimer. Il y a des gens oyo bafandi a bokokolela, ata bolela na miso ya bato te. Bino motango bofanda neti nga mama Kongo, nayebi kosalisa motu délivrance. Nakobanda ya kofandelaka bino bamama moko moko, bandozwa délivrance amoi ke batala balive na nga te. So bandi kotala kaka balive na nga, nandopesa bango délivrance ya distance. Maloba na bandoloba mpo nazala na puissance ya parole. Naza na puissance ya parole. Nakobanda wa koloba lelo, na bandi kolibere. Bomoni, bomoni makambo ya Fally eliberaki bachinois mosusu, makambo libala Grâce elibere bachinois, makambo ya Iveti mpe ekoya kolibere bachinois mosusu, bamaloba mpe ya bamama Kongo ebanda koya kolibere bino. Kala te bomona Olga Kabelo mosika, Mujakina mosika. Toza awa, ata ake kocumbu, akoningisa nzungu, toza awa. Ata mikolo abandi obeta bavideo na Mujakina, mpo bino bozala bongo. So moto alobi likambo ayeboye, kobanda kosala bavideo mpo bolakisa ke toseki bino. Biso toba likambo lelo, engo oyo bateke esalama lobi ulobi okuna. Nzambe akoki kopesa mutu. Bomoni ntango ba prophète bayaka kopesa mutu vision, oyo oh, bayaki kopesa mutu oh, ainsi dit l'Éternel. Eli eh, ayebisaki mwasi wana aza obota te, ata omoni na temps oyo tosola na yo na heure oyo année prochaine osimba mwana, abele te kosimba mwana lobi. Vous comprenez? Donc nayebisa bino deya Olga Kabelo mosika, Mushaki na mosika, ata bomoni bango na ba video, ata bokanga oyo nalobi ata parce que eh, ba reputation na bango ezobeba. Bomoni Olga Kabelo na Kine ake kosala promotion na ye, elle a visité tout le monde. Ba chinois balingaka bongo te, ba chinois balingaka so oza ya bango, koma bowumbu na bango, kangama na bango, sans oublier que Olga Kabelo aza commerçante. Sans oublier que Olga Kabelo a commerçante. Bango bakomisaka bato ba privé. Donc comme Karine mutu ayembela Olga Kabelo, comme Karine mutu bamonaka na Olga Kabelo, bakokomi bakomisaka mutu privé. Donc Olga Kabelo akoki kokende kosenga mama Kongo publicité te, akoki kosenga Olga Kabelo azotambola osala mosala na ye, atambola ye na Kin, akotoye mutu nyonso parce que ye moko mpe aza makambo, ye moko mpe mutu aza na kabelo na bakabelo na ye, bamafuta na ye. Mais nayebisi bino à la longue bomona Olga Kabelo musika parce que mutu ko ata bazo ko assumer yo na mabe ebele, baza na mibali na bango, baza mpe na ba ami mosusu pembeni oyo bayebisa bango te mwana oyo mpe pembeni na ye trop de nini, trop de bassesse mama, parce que mutu so akomi kolinga azwa ba valeur neti mutu okola mama lokola Olga Kabelo, soki alingaka bando ozwa ba valeur ebele, il faut alongwa pembeni ya Karine, parce que pembeni ya Karine eza ba buzz. Akokaki koya na moment moko boye basaleli ye ba publicité, mais eza ya kolakisa image na tout moment te, parce que pembeni ya Karine mabele libanda, ba etolomo libanda, ba buzz eya neti kokitisa valeur ya mutu na mobali ya mutu, parce que ya neti lokola mutu bokoya bomoni Olga Kabelo na mobali na ye na Karine pembeni, mutu moko arespecte couple ya Olga aza te. Du fait que ka image, c'est-à-dire que mutu nyonso to akende otia image n'est pas Karine, eza image ya bien te. Karine aza na image ya buzz, ya mutu ya mafinga, ya mutu ya banini, na bakisi bakokomatise bakobakisele likolo, parce que ntango bato bakomi otanga déjà mabe na yo na mabe oyo eza na kati na yo te, bato bando complete kaka. Parce que moi je vois mal mama ba mama moko responsable na mibali na bango na ba vie oyo Karine enregistrera batu, afilmaka batu, ay mama moko yambi Karine na ndako na yo, c'est que ba mama ya bazoba ou baza nanu aveugle, baza na cadre ya envoûtement nanu bamiyebi te, po ebele oyo bayebi esi balongwa pembeni. Si balongwa donc boyaka konini te na ngai na partage moi live ya Yvette. Yvette na ngai natia live na yo tosalela yango analyse, mais makelele eleke trop na kati ya live yango olobi mpenza nanu nanu te. Tozozela kaka ba bon week-end na biso ba chinois awa oyo bolingi susu mama Kongo te, boyaka te po mama Kongo wana maloba Gillette ya bino te. Bino boyaka na mafinga, bosala neti ba théâtre, bosala neti botindi ba bana moko boye ya mike mike, botindi boye nanu omoni américain soki angi kokende ko intervenir quelque part atindaka ba élément mike te. Bamoni ba américain na ba russe so balingi bakende ko intervenir quelque part. Donc Yvette Kalombo yaka na puissance po Amerika so alobaki na Afghanistan kuna o akende na bamboka mobwe akesa intervention, omona bakomando oyo Karine atinda wana baa bango bampuku bampuku ya mike mike wana. Donc c'est à dire que a puissance Chine eza puissance te, parce que omona ke moto ozwa koloba te, mais osala ba ofongola chaîne na yo, bato bazolobaka ebele ebele, bato bazolobaka ebele ebele. Alors ozwi $100, $200, otindi na Congo kabeli bato ba $10, ba $20, bato ya mike mike bakoma olobaloba. C'est à dire que boya makasi te, boya makasi te, imitation na imitation. Donc boyebi eloko te, donc pembeni na bino moto ayebi oloba aza te. Et puis bokeba na bino akobake bokangi boutique, bokangi boutique, boza oteka nini, boza oteka nini? Bino boyebi ta kofabrike eloko mpo boteka, boza oteka nini mpo bokanga boutique, boza oteka nini?